Nga atiki. Bota ye ana moni on dirait ezwi yango ngai. Bomoni ADN abimisi tala solo abimaka boye. Oyo eza journal ya États-Unis ya ba-Américain ba bomoni oyo oyo eza na telefone na nga te eza journal. Omoni nde ba présenter nga. Ah. No racisme. Album na nga. YouTube franchement kokata video te s'il te plaît. Parce que bazozo il faut ba comprendre que ntango baza na star awa bazosanga ba jeu. Babitika nzoto ka buzoba apota biso ya o. Oh. Yo kasi ba artiste tomona ba bato ya ndeni. So ba bana ndako na bango est ce que otala bango nde baosala bazoba na kati. Mais ba wana baza relax na bakamara na bango. Bino boza lokola ba master. Mais ntango ki star na otia star. Bon. A bakomi nini? Po oyo eza anglais na tanga. C'est nde babi te kotanga te laksa. Balobi no anglais eleki makasi na kota o comprendre yango te. Anglais naza partout dans le monde entier soki oki ofouille ngo omona nga euti États-Unis ba américain nde ba publier bazo nga bazosopela nga ba fleurs. C'est-à-dire kutu kale caméra tia boye. Ba caméra faut ezala mibale. On met comme ça. Boye bien. Ba américain kuna po oyo journal oyo eza ya Europe te. Ekomami mani États-Unis d'Amérique. Tokende bakomi nga nini nga moko na anglais eza makasi kutu yango eza na English. To to traduire wana na français. Bon, tobanda na ebandeli. Balobi il s'est inspiré de la danse de la paix et de l'unité. Wana na ngai. Oh, yango oyo te. Inspiré nakolakisa bino te. Te lakisa bango. Balobi te sika to lakisa bango. Yango inspire natanga ta mwa anglais. Inspiring e nzambe na na soni. Nayebi mais anglais ba américain leki. Oyo eza ba journaliste nde bakomi. The Dance of Peace and Unity through the New Age ATM Electric Blues Artist Sirène Dora. Eh, kaka koki te na minute oyo navandi boye ba journal yango eza papier et papier monde entier bazozo yango olakisa bango oyo na te mpo vraimen nalakisa bino mokie bomonaka sirene ndola yango ngai yango botanga taka oyo ya pamba botanga oyo soki nkombo eza ya koko na nani soki koko na bino bazozo nzela yango oyo mais yango bomoni sirene ndola nkombo nini eza oyo ah omona ba écrit mais babi racisme sirène dona tomoni te sirène dona ye wana dona so bobalusi bomona mpo yango bomoni ah. Ekati nalakisi bino quand même écrit yango wana bobalusi bomona parce que eza na ndenge ya kobaluka boye il faut baécrit eza ya kobaluka bakomi na anglais yango oyo bozomona econtinue ti yango so botali be eza na sa photo nanga photo yango photo yango oyo ba écrit yango oyo bomoni ba le même écrit eh, yango le même écrit na sa photo mpo bomona ke photo eza ka photo te photo eza na baécrit bomoni te na se balobi english batraduire bon totanga no oyo bakomi sur nga balobi nini bon na article oyo bapublie monde entier balobi avec la danse de mpo eza anglais makasi sikoyo eza traduit na français te balobi l'artiste mondial Sirène Dona aye na monde ya musique na musique oyo tomona te il fallait ezala kanga babi Sirène Dona aye na musique bameke bandimika babi musique oyo tomona te na monde ezali nde somo trop Sirène Dona article kosi te franchement oyebi nakosi te bon ko babi te sirène Dona ntango na anglais balobi with the reason Bameke bamakasi na nde batokende anglais with the release of the yango oyo tiselado ye tozokokolakisa bango te. Lakisa bango, lakisa bango mpo bamonake ozoku. Yango oyo ta foto nani? Yango oyo foto na ngango. Lakisa bango boye. Tala bato, bato oyo bakoya konini na ngai, bato, bato ya bato oyo ya nini, oyo ya nini, ya c'est de sikoyo ekimi nango lisusu. Yango ya mama esika alakisa bango, kasi a nde batie yo te. Esika azela otaki bolakisa bango oyo nde batie yo mokonzi awa. Sita bameke batie nga mokonzi awa. Mama yango, Nzambe, esika kosala boye te. Mais sikoyo ndeni a bacompliqué mama oyo boyo ofungama nde nini yango fo eza e nga Nzambe, esika alakisa bango mais ndeni efungama te ke oh, merde. Sika alakisa wapi yo, wapi yo nzombe. Abana continue ntanga te, totanga sika ye mokonzi aka na star. Buta tika boye te. Bameke naza wapi koto ngai? Ah, bino bozo compliqué. Omoni telefone ezala très compliqué, appareil ordinateur eza facile. Place nga mo batie nga star, baocompliqué nga place. Il faut s'abonner, eza place ya bastar. Ta babloqué nga mo na okokota kutu na telefone te. Il faut na s'inscrire, il faut nafuta soki mboko combien bafuta par mois. Ta place nga naza, il faut avokota okotanga pamba boye te. Mama ye soso fo bokende boya na oyo ya bino mpe nde boya bastar. Omoni ngai yango oyo babloqué, balobi il faut management option, il faut oyo accepter consentement na biso mpo oyo eza epa bastar ya mikonzi awa. Okokota kaka ngulungulu boye te mpo eza telefone, bayebi te ke ezanga yango babloqué. Nakoki okota te. App ya makasi, place batie bastar mondial, nakoki te. Nga mo mokolo kutu nzembo naki eta babloqué yango. Bakomi consent, no consent, il faut accepter. Ata soki na accepte, baza barèglement ebele ebele. Agree okota, tu dois accepter no te te te. Ah, namoni ero te. C'est vrai, omoni oza lokuta, bobloqué. Nalakisi bino po moni yanga mo naza bloqué. Babi mosusu na okokuta te parce qu'il faut futa mbongo par mois mpo kita bastar wana bamona baopamba te. Nga sikoyo naza kati wana bakokombolaka, nakoki okonza te. Sikoyo toza lokuta mpe bamese galerie. Lelo nasepesi bino nzela awa. Namoni eloko fai tosanka na ordinateur, mais ordinateur ezala mpasi, emonisa te, eza asete, eza mpe mosala. Ah, kuna Apple nazala Apple kuta eza yango eloko ya kopati te na iTunes. Ngai oyo tobabi tika do na o musique iTunes yango oyo i sika do star modèle oyo. Mama na ngai yo babi naza ata sika to na ngai bota nde baprésente nga. Bon, tokenda na iTunes. Ngai eyo mama na ngai yo bota tika ndona yeyo mwana mwasi yango star yango yeyo komodi esika ndona. Botala ye, Nzambe nanga. Bazozo bosuka, bazozo boya na kistar na bino mpe bolakisa ngai yeyo foto yanga. Babisika te eza montage, non, eza ngati yango no racisme. Botala, ezali app yango oyo na mati. Botala banzembo yanga yango oyo natie tripotage te. Bomoni ndenge naza na copyright, copyright sika ta lokuta. Bon, ah, oyo app te, oyo app na mesa nango déjà oyo Apple. Tokende nano bakomi nini na nini. Namoni me bakofi Olomide na bafalo baya boza place moto oyo bote sika domo lokuta no. Oh, Amazon, Amazon d'ailleurs, Amazon et tout, c'est-à-dire franchement oh, Amazon. Bon, yango awa Sirène Dona naza na Amazon Music. Oyo nkombo na Sirène wana na bakomi Sirène, Sirène Dona. Bokoma na baYouTube na bino, bomoni camarade na bino yeyo aza Sirène Dona na Amazon. Oyo bakomi nga na ngai yeyo ti bota foto moko nde eza mondiale. Bomoni foto yango nde bokama te, bomona yango na bacalendrier. Mais bon, lelo sikoyo tosali nga moto okeka na te, mais sikoyo poème te, namoni ordinateur tokotombola bomoi te, tokanga ordinateur toya nango a naolemba naobaye te, fo tosukisa o bon. Sirène ndo naza awa, zela totala so sirène ndo naza awa. Nga mona miluka boye, nga mpe na ordinateur nayebi te. Na sirène ndo naza awa, oyo eza eza maloba te. Sirène ndo naza esuwa nzabi. Na sirène ndo tomoni osu te. Wa wapi o? Star na biso ke wapi? Bazozo bomoni niveau ya mino te tosala boye. Mpo na moi bazozo bakasi sirène ndo na lokutu te. Boza. On va faire comme ça. Bojela. Tosala boye mpo tosukisa tembe. Bazozo, borespecte Facebook na nga, boya kokofinga nga te bozoba na Facebook na na star mondial international monde entier. Bomona nde navanda boye te, boyebi te ka ere nakosomba ata soyi ndeni combien mbongo navandi boye, nakokota na minute na monde entier mobimba, monde entier mobimba. Nde navandi boye, musique nanga place bazocliquer papapa, nyonso ezokota place moko, ezosala badollar. Yo ovandi tala oyo akende esika nango ezali pamba bo tosala bo lelo fona tuta bazolo respect kota bayoutubesa bazozo, il faut me respecter, je suis grand star mondial. Boya kofinga te, bomona ngai nakenda kofinga bino bayimbox na bino kutu bafacebook na bino, ngai ayeba te. Dosi bomona nakenda Facebook na bino bozoba. Bino bazozo bafacebook na bino, d'abord nayebi nyonso mpo eyelaka ngai na Facebook na loko eza compagnie, fo mona bafacebook nyonso, mais nasabona te. Sika nayebi Facebook ya YouTube nisia, ngai nayebi kaka nasabona ya YouTube moko ekoki wana, ekoki nga mosusu te. Ya nani wana efo nalobaka ka wana moko, mpo wana eza fan nanga moko. Ka bayoutubes nyonso, bino nyonso bozala bayoutube nyonso Facebook, nayeba Facebook na bino bo basira nde naza ndoki ndeni ayebi yango, topesa ye te, il faut nayeba yango mpo na compagnie mokonzi. Soki otuni bino bayoutubes ya minene, bino nyonso bafacebook na bino nyonso nayebi, bopesanga yango te, bopesanga te, ezoya mpa nanga moko mpo nasabone mpa ya bino. Mais bozoya kofinga nga mpo botika nga te nasabone, bozoya te na yango. Nasabonaka moko, nasabonaka na youtube moko mpo wana aza fan nanga kaka moko, bomonanga place mosusu te moko ta mosusu te okebi te. Fo ezala mikolo na sabone na mibale misato, ekomi 3 wi mikolo na sabone na mibale misato. Sirène oh star, oh star mondial, star ana kote star bi star babone bakota te sia na bi naza na Facebook dédoublé. Pourtant Facebook atai anga na YouTube, naza na YouTube dédoublé. YouTube atala bi a naza star mondial awa, a dédoublé, a triplé, a quadruplé, eza star. Yo komemisa YouTube ngambo awa, so YouTube akata vida akata ti na délire na ya solo eza osangana osuka na délire. Ngai na ye na délire na réseau nga moto liboso nga makambo naloba, soki 90 % eza vrai, 10 % eza lokuta. Soki 50 % eza vrai, 50 % eza lokuta. Soki 10 % eza lokuta, wana eza etakanga oyo eyenga na moto ebima. Lelo bana avandi baabonné po fo nalakisa bino combien je suis d'abord star. Namoni video tooka to nano todimine nango ka yango, dimine na yango totala. Mais sikoyo namimona ndenge so na dimine bon, totala so to nayebi te mpo oyoka nde aso eza yango tata totiki na biso. Bon, tokoti sikoyo mama na likambo yango, akangelanga ba YouTube nyonso, akangelanga na alenga. Il faut na poto ozala na compagnie industrie basede ozoproduire. Nani aza nango? Nga sera nde naza nango, yanga yanga original. Bomona CD nanga nde babeti mokonzi ya compagnie Sirène Dona na CD, bakoma le propriétaire de cette compagnie, c'est Sirène Dona. Bomona CD nanga parce que botuna bamusicien bayebisa bino ezala deux choses. Bamusicien bayebisa bino totika blaka, baloba na CD ezala nkombo ya musicien, akoma nkomboni na nkombo ya compagnie oyo eproduire ye. Ezalaka deux. Bamise bayisa bino bosomba bozwa ba CD bokota banda na bino bokezwa ba CD boketanga bomonaka nkombo eza na CD eza ya musicien na nkombo mosusu eza ya compagnie de production oyo eimprime ba CD wana. Sikoyo na CD na ngai na oyela bino bozwa CD na ngai oyo na olakisa na YouTube baoyo mpe baosomba baosomba bokocompare Bobi Sirendo na ce n'est pas possible. Moi moi sodo ye tinda aloba eza makambo ya solo. Bomonake na CD eza deux kombo baotia mpe na CD na ngai deux kombo baotia artiste musicien Sirène Dona, compagnie de production Sirène Dona. Place wana nde bocomprendre eza nde yanga mo na produire nga mo nde compagnie na ngai esali bamisie baesali babi Sirène Dona oloba vérité ezala deux choses. Compagnie oyo produira na musicien baya deux choses, à moins que musicien aza na compagnie na ye nde baotya kombo ne deux fois. CD na nga compagnie na nga ifo bimisa siko ba CD na oyela bino botanga bozwa na ba CD na bino boya na ndako na na CD awa tina boyi kolakisa kaka bakombo ya bato bokompare sika toza lokuta te bozwa tokende nalakisa bino place Kofi aza Fally aza Sirène Dona aza toza wapi bozwa toya toza wapi eyindi topale babi lobaloba salasala rien bazozo bino ba youtubers bolapa tinga bazozo omoi ba youtubers ya kitoko je vous love nga so olingi nga na ocaresse yo na pio babis so siko olingi nga te o nasala sembla te na obengo mpe zozo kitoko kozwa te makokilo fite malchance kende oluka majo koma lokola lelo sire na poto sire naza compagnie de production ya CD baartiste musicien baotala babi nzambe mwana aza ndoki azwi yango ndeni babala likolo mpona ya sirene compagnie baopesa no patente ya compagnie yo nani nga Sirène Dona patente ya compagnie eya lokwa topesa exemple ya bamasanga oyo bato bamelaka moto akozwa topesa te exemple masanga mo eza international komi yango ta melanga exemple melanga wana eza masanga oyo baproduire yango baoteka me bato ebele bakozwa melanga bateka pa bango mais jamais bakozwa na patente ya melanga mpo melanga na eza ya moto mo boye moto wana jamais bakoki kozwa patente. Naza le seul producteur ya melanga bato nyonso ko bazozwa produit ya melanga batia mpe na barestaurant na bango to babar na bango mais bakosala jamais melanga eza lokwa nga Sirène Dona moto moko te akosala Sirène Dona sauf nga mais bato baozwa nga tja na réseaux sociaux na baplateforme ya minene baozwa deya Sirène Dona nga patente na nga basalela yango mais na se nango baokomaka patente ya Sirène Dona mpo bakotya kombo na bango te. Naolakisa bino ba epo ya minene oyo ezwi nga eza bokama bobi me oyo mpe mondial me batie patente mokonzi nango Sirène Dona toboyi makambo toboyi makambo mpo soki botie nga te bozwa problème mama nanga fitina ndeko bino bati kosala te ti tokoma erne tokomi na erne d'abord e 15 heures tosala live nasala bino da live ntango lelo biko nakomoni kosala balive ya milai mpo omoni 1712 na nga oyo esali e sika to na yango bafuti nga de mbongo mpe baofuta 1712 ekota deya mbala moko a e yaya taka video nasali lobi deya nasi nazweli yango mbongo yango nalakisa bino mbongo sila mbongo yango bakomi dollar ati mami ozomona ke nalakisa bino live yango bota video nasa video bomwa nde bakomeli nga dollar na nge ekoti yango oyo mpe ezokota ndenge bavi na nge ezomata ekomisa nga deya mbongo na nga deya nde ezokota nga yawa yango deja badollar combien mpo naotala eloko nazomona sika to alakisa bao dollar lakisa bango ka dollar bamona nde dollar bosekanga bazozo bosekanga te eloko mosusu ti oh bosekanga nazwaka te nga mo mokonzi ya réseau social oh yebi nga jour na banda réseau social mama nanga nanga kokwea na bavitre bato epasu ti nakufi nanga motu zela oyo eza jete to tosekami fo tosekama bien c'est-à-dire tout changer kasi. Tiango no na L na ndimi te ke L oyo ezala bien te. L oyo omoni yango bien. Echange moi ti. Ok. Echange moi to sepe. Elenga video ne te. Ok, to change ka toye na droite. Toye na gauche. Boye nde bien. Bon, je sais pas côté ezali bien naza droitier. Naomona image na gauche, mais eza mpe po changer moi ti. Bon. Ok. Tondo bani. Dollar ekotya. C'est de tika. Mais ba lakisa bokati c'est dollar pour tout ça makambo. Bota na vidéo on a si na dollar yango. Dollar ndenge ekoti nzambe na ngai lola. C'est de kolakisa bo dollar te. Mais problème makambo emonana monana awa nde problème. Oh mon Dieu. Bon. Ngai naloba makambo mosusu awa nalobaki naza star mondiale bato ya Facebook bazoboya. Nani Martine boye kofinga ngai bolobi ke yo sila dono kozala star mondiale te. Ngai nalobi ke place ba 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 nani ba musicien na biso oyo ya lokumu bazalaka oyo basaleli bayembaka mpona bolingo mpona ko toza na ba musicien congolais oyo bazali legende oyo basimbi musique na biso. Ngai naza collègue na bango na ndenge ya mosala. Sila ndo na wapi yango namonaki yango lobi nzambe. Naza kota grand legende ya mboka na biso photo na nga. Ba youtubeurs balobi sika ndo na ndenge obanda liboma na oti ndenge osisa ozozela ni mpo okende hôpital. Bofinga na samuta liboma na inbox lobi boye kofinga nga susu. Oyebi ke nga na olakisa bino nde naza star leka bino. Bozo bebe star zela. Oni, sika ndo nalakisa bango. Lobi natali star. Natali photo natali star. Natali photo sika natali star. Yebi kobe bafutanga. Nayebi yo Marie Claire, Marie France, Martine, bino ba mama ba mami kinza. Bazuzu bino, bobi combien nazwaka? En tant que star. Bobi sika ndo na star likwanga za likwanga nzala. Bilo no ezanga tina moto soso wapi afi ya malchance yo motelo mabe. Sika ndo nalakisa bango combien bongo ezokokota ndenge ovandi kaka ongandikami boye. Mami na okuya. Sika ndo nalakisa bango ndenge na ngandikami boye. Ndenge na minute oyo naza star mondial zela bino na moni bozo kosakana na ngai. Yo yebi ndenge ba star tomona na ba TV bazala lokwanga. To bavanda na bandako na bango. Yo mona bango ntango bavanda na ndako bazala ba make-up. Bazalaka boye, so baza suki na bango boye, baotieka suki boye. So omoni kutu na ndako oyeba te ke eza ye. Nga mpe sika naza bon. Ntango naza ko se présenter na star. Sika to natangela bango nano journal oyo ebimi balobi nini mpona na monde entier. Tak lelo te namoni bazozo lelo fo tosa. Mami bota poème eza bozoba kamera na nga oyo monene ekataki. Yango ordinateur oyo naokopa te pourquoi ekataka? Ah, j'en ai marre de ça. Naokoka te nazonga esuku na po ezokata pourquoi? Naokoka mosu te. Ekata automatique vidéo naza boye te mpona kozongisa yango ela nyonso merde. Bozela oyo eza standard oloba. Ngai nalobi bazozo bino bokende kofinga nani oyo bofinga. Boya koloba nde sika nde nde oza mokonzi na biso awa. Awa wapi? Kai na YouTube bowe. Bato po bato ya TikTok bango kala mingi te na oya na bango. Bango naomona kamera oyo ndie ndeti ndeti te. Naokoka te naza droitier. Te natie video kuna na mimi na bete mais sika na vraiment eza imbécile te. Ay boto tchaka ndeni kuna eza ordinateur kebe yokata. Te sika moko leko oza mbeto. Nakoba dosa, oyebi ke ngai nakoba dosa lelo ba video kwa mbeto. Papa na ngai ndalinga te. Mondele aboya bimbeto ne place alala bato bamona te. Nga sala ba video kwa mbeto. Oma pe na sikami na mbeto boye. O comprendre te moto alinga siba na nga sani. Ah! Bobosana na ba video. O star. Bosela to naloba. Bon, naopresente bino star mondial aza wapi ngai sia buzoba ebeba star wana star ekomi kosakana na bizela. Martin, yo youtubese Martin, na barespect nyonso ngai apesa bato belokwa bino boyi kokotaka na nzela na ngai, boyoka mpona kofinga na bafaux compte. Bozala alakisa bino sila do alakisa bango nde baa bazozwe nzela do ya wapi yo youtube oza lokuta. Bozela eh te lelo tosala rando analyse, kofinga lelo eza te, tosala rando analyse mpo nzela do yo sikoyo mpe oza mokonzi wapi yo totala mokonzi ozo lokuta do yo olingi ka otimbisa bayoutubese yo nde chef a mpe oza zozo mpo oza bavi moke leka bao nalakisi mpe kenga aza youtube dedouble. Bon, eh mama e na Spotify batie nga combien de vie sika do kosala yo oza na Spotify bo oyo Spotify ya koko no te oyo ni ebemba Spotify ta oyo na sika do na oyo eza montage oza moto ya bamontage te oyo lokwa Spotify te lakisa bakuna oyo na nga te ebemba oyo na sika do na mais siko foto esani yango te Spotify bozoba kota nzela do na tondimo te oyo toomona te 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 oamuta bamontage tokei bozela ti zela nde na tota oni oyo nani oyebi a kompagnie na na bosani mais anga nzambe omosila nde makambo ebele fo nonai na ba CD. Oyebi ke ba CD na ngai eza deja ya obima tellement ke naza motu moko oyebi omona nde naza boye na sponsor naza mokonzi awa ya kasi ntango moto azolobaki naza mokonzi awa ya miziki na ndeni ngai naza oza na miziki okoki kosala ba CD te. Ngai nasala compagnie oyo esalaka ba CD sika nde nayebi ekota na poche te mpo lelo bazozo na ye elakisa bango ya basaka ya ngai me naomona koto eyebima ngai bien te caméra. Ah merde, bongisa na omindaka ye ah koto ezobima bien te caméra. Ngai aza gauchese te, oyo eza liboko ya gauche te, eza droite, mais caméra natala plus boye na mesani to na katikati boye kingo mpasi. Mais bon, to change elle. Ngai nalobi boye, en tout cas fona e compagnie compagnie na esala na ngai bon na oyebisa na compagnie mpo namoni naoya na CD, CD original ya nga ya musique na nga naoya nango nalakisa bino. Ah, nabosana ete sika nde nabosana aza makambo mikolo naosala makambo moko boye mponga ntango bobenga zozo na kondima yango te, bobengaka te lo mosusu, bochange kombo vomenga na babenga bino bazozo bino baekipisi mpo bazozo wana oka kombo wana gwe esitanga makasi zozo e kombo wana moto asala yango e mais eza sikoyo ya bato bazwa te mais kombo wana zo e nga zo zela ya kosala boye toboki ndumba baofinga ngai natalela bino video na chambre sia boko yango te nakosa nandosala video na chambre. Bavideo na chambre eza bozela kope na nga boya sidikal bino je veux plus dans ma chambre mondele abi sia bozoba video ya boya oyo naotala nani oyo bozela nalakisa bino place moko batie ngai na mokili na États-Unis bameke boti kosala nga boye ko sika te yolinga bo bameke batie nga bameke bozala bozela naolukaka bameke batie babota zela aza mokonzi oyo eza wa nzambe bosala boye te bazozo mpo lelo toza rendre démonstration bino siko boya olakisa nde boa star bino mpe tosala rendre badémonstration bapa babisika tondima kisano toza moto ya bamontage eboya bameke na omonte na kosa ya bameke bato makambo bozela e naza na ebele na oyeba te ero na ozwa ngo wapi sika te akeeluka bomoni rando ya lelo eza ya mise me na okoge bino kitoko bozela 16 h 30 minutes na kati bozela sere na wapi ngai oyo toza na ordinateur ngai nazomiluka awa yoka ngai wapi ngai ngai wapi ngai sere ndo na wapi yo sere ndo na ifita naza. Inga nzambe sérieux ayo ozala nakoti a eza eh, nini site ya bamerka tokomi awa eza États-Unis boye wapi yo na États-Unis tozo olakisa na bazozo bayoutube eza bazozo bamana kosala boye te ah ngatya États-Unis kosaka boye te bazozo bafungoli miso. Eh, sikoyo mpona wana futa wana eza na ordinateur nde plutôt eza facile na ordinateur. Awa na internet eza awa na telefone eza mwa mpasi te. Sirene, bozela ngai oyo nakoti awa koma boye yaka nga sirene ndo na kote oyo tala nga bato ya bamessenger junior. Ah te, bonjour chérie, j'ai besoin de causer avec toi maintenant. Bomoi makambo ya junior azo ah te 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 junior te ero te na lelo naboyi na nga rando na bino nalingi te. On va parler après, on va parler après. Ero naza na esprit ya koprésente sika esprit ya koprésente nde na présente bazozo ngati. Bon, toza wapi? Star ya misu pongi boye o mpo naza na ndako na nga ti bozi yoka ye basala tomona na ndako bango bazala nde baza lokwanga basimple bino. Donc bino ndenge YouTube boza wana boza komona te mpo bolenga bobisela toza star oza mokonzi oyepa na biso na YouTube star monene boye star mondial avanda na biso asira biso tolenga boza kofika nga nga Jésus sira alakisa bango sika toza lokuta ti oyo internet nga na okota na kati ya internet toki malembe bonga kompe na nga lelo akei na kuna na bureau de gloire adia atiki biso mpo alalaka wana. Lelo akende akende kotravaille kuna na ordinateur na bureau na omela kafe kuna nga te. Tala nde biloko nyonso tala tolia lia nanu lia tokei. Bon, awa nga ndenge naza mondial boye koko bacongolais asimbi drapeau ebende ya mboka ya biso. En tout cas tokokamwe toza silikata eboye boza mondial boye star monene ya mokili oyo biso tokoka te. Biso bayoutubese toza fier oza mokonzi awa bozo kofika nga na bainbox boye na bafaux compte. Oh mon Dieu, e kozala star ya goût mama ye na vie bozala basta. Bon, tokende na place ya site ya bameko ya monene ya bagrand star mondial sirendo aza kati ngai ebo sirendo nango nani kasi ya kati moto aoswala na bino bozela kompani na nga miziki CD mami oyebi CD nga mo nde fo nasala nga mo nde fo na produit moto mosusu te nga mo fo na signe combien de CD 1000 CD 10 000 CD bobimisa nga na bandi yango kutu te tellement ke na makambo me nabanda naoyela bino ba CD ekotela ba maison de disque ya nga compagnie na nga esali bo bo basika to aza liboma. Toke malembe mpo bazozo bozwaka nkombo wana bomifinga bino mo bazozo biso bayoutubes oyo biso bamarta bamar Chantal bamarie José bamartine biso nyonso bayoutubes oyo toza ba jalousie atirede na biso nde bazozo bomifinga bozwa zozo wana bozongisa pa bino botyanga te mpo basirade wana ndasa mokonzi awa na wapi na YouTube ko sika lelo okozwa ba youtube eza face mpe nalobi na bazozo ya face bayoutube ozo batumolanga te bango te mpo nga naza rendre naza mokonzi ya bazozo wana ouais mpo bazozo devant fo boya kolakisa nde boya star na internet na mondial boya olakisa nga telefone yango oyo lelo lelo boke ekota ndako ya nganga nga nakenda sitre na samai mpo lelo nakoma star mondial sirene wana mama na yango ordinateur oyo nayebi te fo na dérègle yango namoni ondire na obandela installation e boyebi esalinga molili esalinga un peu la lumière ordinateur echange baface. Bon, topusana mwa boye. Bon, ezala caméra tokosu ekati ekati kuna na mati mokolo boye eya video na nalembi kuna lipende ekomi likolo ya mesa sera odie motu mo anwala boye te nga nanwala te nabota na nwalage na libumu mais mama no mpe abandi onwale te donc ngai eya naturel. Bon, mais sika to depuis owumisi video bon boza toke sika do na wapi toke sirene to na yeyo ngai awa. Sirène Dona mais tozomona te. Ah na ordinateur ekomonisa te. Woni faut tokeka na telefone non, na ordinateur telefone namona namoni emonisaka te zela. Toke na kasi ah. Naza ah. Tiela nga na ndenge oza na mikonja mokili koto oyo ya ba chanson. Tia bango ah. YouTube tokoti na musique. Babi sika nde naza mokonzi na YouTube musique eza lokuta montage ya boye. Mais awa ezomonisa te wana ifo telefone. Ngai ye bamosusu baza waye. Zela tokende, zela tokende. Totala ndenge i nga wapi yo nga wa Koffi. Mami sika nde namonaki ozali kota ba grand musicien nji. Non, merci beaucoup. Mopao bo Fally sika dodo yo okosi do yo oza kota Fally te obi ofoto Fally koto oyo sika dodo koto oyo Koffi koto oyo Ferre koto oyo ebo nalakisa bino Fally aza mondial ndenge aza wana Koffi aza mondial Ferre aza mondial ngai nakuti bango awa ngai nakoyeba ndenge nini ngai tozala na kin te Koffi aza awa photo na yango Sirène Dona oyo azoloba na monoko azotya na makasi nga kota Koffi le grand pan mokonzi Fally Ipupa ye kote nanga Ferre wapi image oka nzambe babi Sirène Dona okosi non je vous jure so nakosi lobi na olamuka te na kamwe na bi Jésus qu'est-ce qui se passe mwasi oyo naka Koffi le grand legende musique mondiale Koffi na ke kute kuna na na nini oyo na place okosa akomosala bapibisa bamisa konkosa te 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 ngai nazosala bapibisa bamisien te ngai nazoloba namoni Koffi Olomide le grand mopa mokonzi na baklasse na baartiste mondial ya monde entier batie foto ya Koffi namoni nalobi seigneur jésus kofi aza mondial niveau boye bino boyebaka te kofi eza kaka congo te kofi eza kaka afrique boye te o kofi eza kaka europe te kofi ntina états-unis nkana na komba mondial naza nango fali nzambe nanga jésus zirate na nzambe besoin juge mai bapisi ya la comédie ekosa suka na bacomédien botika comédie te eh! à notre soir le grand mopa aloba sirene aza songi songi te le grand mopa eza songi songi te partout mes respect Koffi Olomide nalobi ndenge oza grandiose bato bacomprendre yo mpo video place ekokende bacomprendre ke Koffi Olomide le grand mopao est plus grandiose plus grandiose plus grandiose plus grandiose plus grandiose na Fally Ipupa nakosa te franchement ngai nazala vraiment mo fan ya Fally mpo naloba vérité na Koffi bango bale wana mais Ferre nazala ma fan te fo loba vérité eza te ke nayina Ferre mais entre Fally ezalaka mwa courant mosusu oza kota Ferre oza kota Fally te so oza kota Fally oza kota Ferre te ezala babongo Ferre aza c'est un bon chanteur mais nayebi motu moko boye alingaka Ferre mingi ntati akufa me motu wana azala mbanda na nga donc esalaki eloko mbanda alinga akolinga te en tout cas Ferre elimbisanga nazoloba vérité mais yo mpo oza mondial te toloba mana kolongwaki fanatisme Ferre Gola oyo bozomona le grand padre aza mondial a monene nake kokuta ye place ya batite ya mondial ya monde entier mpo bobisela nde na oyo ozosangisa Fally na Ferre oyebi kosala promotion te oza publicité te te nga namoni bozela awa eza te na ordinateur nde eza sirène tona te place nayoki nzoto malili namoni Koffi le grand mopao awa sirène to nalandi le grand mopao pa Fally Ipupa alandi sirène to na pa batie nga na katikati ya le grand mopao Fally bozela nale après baye kotia Ferre pa eza te batie ordre te baclasse kaka ndenge ezalaka en désordre kaka batiaka bafoto photo na nga après Ferre bafoto na nga elandi su mosusu Ferre parce que eza album en fait nga musique na nga eza album. Donc bakaboli banzembo na ngai na ba différentes positions. Lobaloba salasala rien te. Fally Ferre bolimisa nga. Mais naotya bafoto na biso o en ligne. Nayebi te me bakofi baosika te, naozwa baproblème te. Fally Ferre Koffi nasengi no pardon, bosanga problème te. Mais toza mondial biso nyonso. Na nga likolo Fally Ferre Koffi na Sirène Dona. Bato nga namoni nao na misu na ba Congolais, ba misusu nayebi te, natano banani so bazala. Sirène Dona yo oza lokuta te te te. Koffi so nalobi Koffi Olomide eza te ke naosala promotion te. Eyaki nga toza mondial, place toza eza Congo te, eza Europe te, eya Amérique te, ba classé classement mondial des artistes de ce monde qui sont mondialement reconnus. Sirène Dona. Sirène baposa lokuta. Nalobi pe mibose. Eh naoki posama epema. Ferre Gola le grand padre. Au Ferre Gola faut azala na voix azala nango te. En tout cas moi naza fan na Fally. Oui, wana il faut naloba. Ferre ma franchement naza fan te pona mbanda nanga. Towela mobali moko na fille moko boye. Fille wana ale Ferre oza mutu moko alela yo donc neti akufa. Mais ambanda nanga eh mbanda nanga alingi yo nga pe na olingo te tokolingela mutu moko te biso mobali towela deya mobali donc esimba te. Donc wana ekompea makambo ya intimité, intimité ekoti nde ekoti donc yango nga nazaka kota Fally, mbanda nanga naza kota Ferre. Po Ferre nabima mabe pe te. Naboyi te Ferre c'est un bon musicien, voix na oyo eza wow, mais tu n'as rien à voir, na na problème no te mais yo afa na mbanda na nga donc biso mbaye tokoza fan te mbanda na pe jamais akoza fan na Fally po nga deya na afa na Fally. Donc tokenda bonga na mbanda na nga na aza mwasi. Koffi ye mpenza nde tel fils tel père, ye aza papa Fally donc ye automatiquement aza fan na nga Koffi Olomide parce que Koffi Fally Sirène Dona Ferre Gola na nani so aza na mondial namoni moto mosusu te naoluka botia po fono te po bamisi yango na fungoli toza a namoni yango wapi namoni yango na YouTube miziki naza na YouTube miziki bon Sirène Dona wapi yo naomono pe te makambo eza lokuta Sirène faut olakisa lelo bokende kota bandako ya nganga bozomona wana aza katikati ya Koffi na Fally lelo avant na telema po bino bazozo bo babi Sirène Dona yo ozala kote mona Fally na oza nani bafoto yango naza na koti YouTube musique siko naomiluka ngai na bafali toza wapi e donc yo Sirène Dona Fally moto aza mokonzi ya musique boyokende kocompare te album na ngai eza mondial bandimi yango monde entier bapose nga place ya bagrand ya monde oyo mpo naza Sirène Dona nakenda na sa mai mpo lelo nakóma mondialement star star bozokanisa ya baje naolakisa bino bazozoleli eza rendre démonstration bazozo bokedinda me bokedinda ya mai te mpo bokóma lokola Sirène boyokufa bomai mai biso ezalaka deuxième monde tokenda nga Sirène Dona navandi na kitio nde naza na ndako nanga en Europe naza mondialement reconnu en tant que star monie na monde oyo ya mboka oyo Europe te ya mboka Congo te ya continent Afrique te continent d'Europe te tous les 5 continents Afrique Europe Asie Amérique eza lokwa Fally aza reconnu mondial Afrique nakovanda boye bomoni trophée Sirène Dona boko mpo bayoutubes il faut bozala nano Sirène Dona franchement lelo olabuki bayoutubes te nde baye kolanda star ntina na inbox na quelle audace bon toke Sirène Dona oza lokuta te oyebi ke namoni nje na okata YouTube ana kuna video wana nalakisa bino kuna ah naomona yango te naokokota mo te nzela tolukaka Sirène Dona ngai alembi nzela oyo elakisa ya waye oyo oyo alobi elakisa ngai na bakofi na bafali ah Sirène toza lokuta te. Na bandi osala émission mo les stars du monde, YouTube akomi okata ngo, akomi oloba les droits d'auteur. Aoboya yango, mais ezalaki bien na bandi oyemba ba musique. Po oyebi place naza. Place oyo nga na telemeli. Place wana nde ba star mondial bazala. Toza na Koffi. Poso na bino nakotanga ba star mosusu baza na biso na kati. Mais a na moni na téléphone ebima te. Na ordinateur. Lelo ba youtubeurs nakobima boye te. Mpo nabima naza lokuta, il faut bomona na miso na bino. Sirène na boyebi elongi na nga, boyebi photo na nga. Bomona Koffi. Po ba changeaka pe ba ordre, peut-être faire oya côté na nga, mais bayebi ke toya ba congolais, yo ba classer biso bongo. Bokampo ba classer biso pourquoi tokangami boye, po toza ba congolais, ba moni. Nga vanda na Congo te, na vanda na Europe, mais likolo na bayebi ke na congolais. Bakomi nga na ba journal, naza na journal na États-Unis, mon star. Ba journal naza na monde entier. C'est là de la ba journal. C'est là depuis que tozo po de l'autre. Ezali d'émotion. Na assuré na kendra na sambai. Na luara nyonso, leo naza star européen te, africain te, nini Asie te, star américain te, mondial, c'est ça bango nyonso, ça Afrique, Europe, Asie, Océanie, États-Unis, Amérique. Siko nga nayebaki te ke bafali, nga nayebaka ke bafali baza ba star congolais, bayebani na diaspora, bayebani na États-Unis, bayebani wana nga nayebaka. Mpo nayebi na nga, naye komona nde place bafali batelemela na bakofi bafere na classification mondiale. Oyo bino ba congolais bolobaka o Ferre Gola wana kutu, o Fally wana kutu, tozwa bango valeur te. Mais erreur makasi, ba congolais bazwaka bango ba musicien na valeur te, mais ba musicien baza mondialement reconnu. Kasi sérieux, ozalaki komona bango kuna, mpo nga mo mpe naza kuna. Bozela, namoni nakoki te, tosala sikoyo ndeni. Nakata caméra, to nasala émission mosusu, na émission mosusu na olakisa bino mpo nakata so nabandela te. Sérieux, lelo émission avo esila, dolobi mingi, obima lobaloba salasala rien. Bozela, ngai nasali montage te, bonke ngango mpe naomona yango te te, naoluka tokeluka so. Donc lelo émission bazozoma na olakisa bino émission lelo rendre charge eza démonstration, mais sire ndo na namoni obima no a te, tozoka kuna ke je suis fatiguée ya oluka, naomona ngai susu te. E baFerre Gola, sire ndo ata nde bakomi yo a nga nzambe mondial bo États-Unis, États-Unis tikosanga bo États-Unis ekomi nga boye toye botanga a na États-Unis nde baclasse nga baaméricain, ta nde batie nga oyo bahonore nga. C'est-à-dire YouTube eza publicité te, nalakisa bino album na nga yango non racisme ngai yeyo. Botala bolosika nde oyo eza Amérique nde komi e bota yango, sika alakisa bango kuna non racisme yango. Sirène to ata ngai oyo eza journal. Ah, bota bota nde naza zioli a le goût de satan, na oyebisa bino bondima te. Bon, tokomi oyo bocomprendre video etondaki, fallait na effacer bavideo mpo nazwa mwa espace. Bayoutubeurs bino boye bolobi ke ngai naza lokuta. Bomoni oyo eza jus bayelingaka mpelanga 5 nde namela. Ça c'est du jus, lakisa baboni te, naza boye ya poto makasi. Bon, nakita na oyo osonanga e o telefone kete sopani. Bayoutubeurs bino, yo Martine, Martine, yo youtubeuse Martine, oza mpe kombo ya kala, bakoko Martine, kombo ya kala. Bon, ozwelanga faux compte, mawa no Martine. Yango boyanga boye nasali boya liboma. Bon, aussi philosophe. Bon. Bon, c'est la dose de la pomme. Bakesi na nga monene basoso ya nyonso. Ayamba basuka ya ye basaucisson. Polo mpe na ye bafufu. J'arrive. Oyo boboma ba courant na poto ba projecteur. Apongi miso noke ah, écoutez ça nga nakoka su kosala bavideo ya makasi te bakokaka ni énergie nango ekende mpona bon ba youtubeurs telefone na ngango eza montage te bafan leluka siko depuis ntango batindela combien de message te tokota facebook c'est ça tokoti facebook mpo na esali mabisela tozanga azanga bato totana mpo bato bakuti combien Et mon Dieu, vidéo na esali 1712 vues. Bato babisile do nasali lokuta video no esala ata 100 vues te bo oyo nani video na nga lobi ti esali yango rando nini esilaka te sirene dona soki alobi baverité ya nana so titre yango na facebook omoni nga nde naza ba video yanga youtube ebaluka na facebook yango oti lakisa bango 1700 vie 1712 moi siko nalakisa bango nyonso eza te botala video oyo lakisa bango video yango yango moyena mpo bomona 1712 yo nani youtuber soki martine yo youtubeuse martine video no otie ekomi 300 vie nga video na nga lobi ezalaki 6 heures du temps esali 1712 yango na fungola nalakisa chiffre seka alakisaka sika chiffre mais monana ah nasali naza campagne nazwa mbo ebele bomoni video ekomi 1712 ozoseka nga osire dona wana ye nde aza zozofi ya malchance azwa te youtube nde ezosimba te okoki kokoma na inbox nayebi te ke ngai naza moto asese yango nakolakisa bino na video so bokokota na youtube nanga botala bomona na titre na foto na capture yango moko sedo alakisa bango yango oyo ti po bondima oyo nini sedo na bomba melakisa melakisa nga ba facebook na nga yango mpo bazozo tosukisa na bango tembe oyo na video yango olakisa milo mokie capture boyeba yango eh, eza ya lobi eh, yango sikoyo okita mwa ndambo lakisa bango ndenge ekomi na 1700 vie bocomprendre mais soki okita na youtube nango omona yango eza na zero vie sirende kopesa bango basecret te omona ese bino lakisa bango 1700 natie video lobi na basoki 1 heure du matin soki ba minuit eh, minuit 30 boye esali pas même un jour 1700 vie yango nakoya na butu na olakisa bino nde ekomi 3000 vie bo basirete na biso tomona video no ba 0 vie okoka ata ba 100 vie te mokomi 1700 ndeni ah, naza na compagnie nazokende nakomisa ata 10 000 vie mais oyo ekoki moyibi ah, soki boyebi seka réseau sociaux te bovanya bokanga minoko video natie capte sikoyo sika ndo nakita video yango 1700 Sirado na bomba kasi bopolakisa bopa ya 1700 na so mami ekati i engetinda na j. Donc bozomona ke capture nalakisi ta 1700. Sirado alakisa bonka me biloko ya bato mosusu ezomonana yango oyo ti votre vidéo atteint 1700. Ngai nde nakomi yango te mpo bomona ngai aza na kompani na ngai ezosamisa makasi. Babi sirene, bino bozokamwa YouTube afuta bino combien? Ngai oyebi YouTube mbongo combien afutaka? Nazwa nano te, nazotika na mate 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 ezomata kaka. Bozosekanga bomoni ndenge yo nakangi bino mpo bofinga na inbox na biyebisa bino ke YouTube bomona yanga eza imagination na na YouTube ka moko wana me na transforma yango bavi nga yango oyo ti 1700. Me keta na YouTube nanga sira dono mwaki eza soki devi bato biso oyo aseki bino babi le premier sort le dernier qui libérera le dernier. Boya kosala kaka tobebisela aza zozo azwaka te mpo bandeke ya YouTube nde bato bakota te, bato batalaka te, akoma pa meme samvi ya pamba. Me ngai oyo bokota na YouTube na ngai bozela balobi nayesaki bino aza na compagnie mokonzi na Facebook, bozondima te. Yango capture d'écran ya lobi yango oyo, moto ata ayebi capture d'écran akoyeba yango oyo. Omoni alakisi no capture d'écran yango oyo, capture d'écran esali 1712. Tika do alakisa bango, nayebi te so baomone mposa bango 1712 wana mis nayebi te mposa bango 1700. Ah, bino bokanisi bozwanga zozo. Babisire ndo natiaka monoko yango, tokotaka balive nete fiola azwaka baabone te, moto aklikaka te, atalaka te. O me bino botalaka te, ngai nakozwa ba 10 000 vi, ba 20 000 vi, bomona wana te na bloke yango. Bosokanisa ngai nabandela bavideo, nasala bavideo mpo ya pamba. Ngai monaka monte de video ete video na osala eza monte na ochange nde nalingi. Soki nalingi nakata liboko na kati, soki nalingi nakoma kingo boye, soki nalingi natya video komaka. Ah, ngai nayebisi bino bwa bana yo Martine, youtubes Martine na likita na bino bajoli, soki banani bino bayoutubes bobisire dodo akuti biso tobandi kala otya monoko ebebe ya okoma na telefone na ngai. Sila do alakisa ba 1700 emonani te mpo nalakisa bino kenga na kosa mowaka nyonso nalobaka yango 1712. Ofo olakisa bango bamona balusa to matama me 1712 ndeni emonana teke tiaka ya boye a caméra eboye omonisa. Ouais, ah, je sais pas qu'est-ce que ça fout là. 1712 yango zela caméra oyo soko baotala caméra oyo efilme ngai na bazuma yango waye mpo nde nalakisa makambo nyonso te. Yango oyo 1712 wapi elakisa na makambo mosusu nde merde. Ah, 1712 ezali yango nalakisi baza na miso bamoni, naboyi kolakisa badetail. Ah, ezalaki lobi, ezali le 30 novembre parce que ezalaki tia bamini omoni yango bakomi 30 novembre 2021 une heure. Yango eza kutu ekomi compagnie enregistre nga. Bino bozo motu bozomona eza compagnie bomona na YouTube na ngai ezali babengaka yango abstrait aye ya solo te. Oyo yango ya solo alakisa bino te, surtout aza na de YouTube. Oh, nga na na compagnie na Facebook, YouTube nanga masaka na nde nango. Bino sikoyo omona okanga na tie wana na bitika ba bamona kaka oyo bazwa ka oyo na tika bozwa botala boyo afika nga zozo bato bakotala te. Mais oyo 1700 totala bana nde bakotya 1712 baklike video nanga yango oyo ti bakomi les personnes qui ont cliqué ton vidéo 1712 ekomami yango na otanga babi résultat sur ton vidéo de 30 novembre 2021 à 1 heure. Yango nazotanga mpona kolakisa bino. Tu as gagné l'argent combien? Bakokoma na mbongo déjà ekotelanga awa mbala moko. Omoni bino namemi bino liko mpo ngai nayebisi bino bozala ata oyo bapardon sirene to ya tosala basese biso na toyeba osala te yo moto oza mokonzi kuna oza campagne na facebook biso tosalako te ozotia oza na double face youtube moko eza abstrait oyo biso tozomona bayoutubes tozomona kozwaka te bato bakota te nsuka yo oza na bato bakotaka mpe ozwa mbongo ebotana toza heure toza 13 heures n'est-ce pas? Nga atie video 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 12 heures, 13 heures, 12 heures video nanga esali 1700 libo ti tokóma 24 heures bomwakele ya na okóma na 1700 fois 2 ah nakomi na ba 3500 vie soki mpe te fo pate nakomba 5000 ya un jour 5000 vie oyo namona bino ba youtube nako kokota natala bavideo nini esali 5000 botondisi baboni baotala baokomate bino ntango mosusu kosuka na ba 2000 ba 1500 ba 3000 ngai aza ya 0 personne na live wana soki 1 kaka moto moko nde akotaki soki kaka bato mibale namonaki suka bakomaki mibale 3 na moi bote video ezali 6 heures na 2 personnes ka nafai naomela ji mpo nanga ezokota sirene ndoto lokuta non yango oyo ti nalakisa esusu nalakisi bomona makambo mosusu bakomi komi bomona na bakompagne na bacope nanga naobombabomba yango me misetsa bino bomoni te tya boye tya kasi boye bakasi mpenza lokuta tya boye tya video tya mobimba mpo bamona ke sirene nga nazala lokuta vraimen te nakozala bino poani botala na titre botala nde bakomi youtube ah, yango oyo bomba na oyo kasi mikolakisa bango koso baomona totya boye na bomba eza mwa mpasi yango oyo ti me misi eta nde na emonana te orate je pense bomoni boko comprendre sera dona te mais oyo eza youtube misetsa na youtube toomona devi mais a ah, sera dona olakisa ebongo nakoti na telefone naosala nini telakisa bazozwa youtube mpo nde bofinga nga bokoti makambo ya boko boseka do yo oza moto akofungola mbanga te ozwa te bato oza moto ya malchance yo moko obiki oza fille de chance eza le compte parce que na balève no bato bakotaka te ozwaka bavi te oza soki na gv otyaka video kitoko mpe bato bakokipe yo te mpo oza moto ozwaka te ezozwa liboso yo me nga bomoni ndenge awa vide babi estce te boketa titre na youtube yango bota titre Bo, yango bakomi 14 heures bakomi a ah, video esali 14 heures du temps ntango nde bazo explike nga nyonso mpo eza compagnie mama e alarme esonne pourquoi avant comme ça ah bon hmm. Sika nde naseka bo moto lokola nga sexy nayebisaki bino ke nga naza chef ya réseau social bozoseka nga yo martine babisela de la montage osala tondimi yango te bondima te na boya so na inbox avant boya na olakisa bino so bien sika nde babi oza lokuta moko olingi komisala me yango batie mpe awa balobi video oyo esali 14 heures du temps bokota na inbox bokota na youtube nanga bomona video oyo esali combien de tanga kuna calcule na heure tanga kuna ba so 12 heures mais bao bacalcule na calcule mabe bao babi 14 heures naomona awa bakomi ka 14 heures publié depuis 14 heures du temps omoni ke bango baza juste nga abi 12 heures eza 14 heures nde na compte mabe oh sirede bo fo bosala pardon basirede ata nde oza mokonzi awa e eh, oza na double youtube ezala te eh. youtube oyo olongolo mpo ya bozoloba baseka youtube aza na biso baokango nga aza te youtube abstrait oyo bomona nalakisa bino sirede onana eza ya abstrait. Naotya bino kaka eya lokola eza lokola omitala na miroir, omimona na miroir Sirène Dona, n'est-ce pas? Nde YouTube oyo nalakisaka bino Sirène Dona. Sikoyo Sirène Dona soki eza moto ya miroir te, eza nga. Nga sikoyo nde naa na YouTube oyo ya 1700 yango. Sirène Dona alakisa bango bien, 1712 vues. Boketa na YouTube nango sikoyo. Naza YouTube yango moye nafungola so nakata so nafungola. Keta YouTube yango, ezali totala toke mingi. Zela, zela. Donc nalongola na otoke sikoyo na YouTube asolo. Totala so naa kuna na combien. YouTube oyo eza abstrait, oyo eza compagnie. Bino bofinga, bozela. Toke sikoyo na YouTube. Sika toakota YouTube, ta video wana eza combien? Zela, video yango na YouTube yango oyo. Ah, lakisa bango video awa. Omoni ke apesali 15 heures du temps, eza na 40 vues na YouTube awa. Botala, eza la même image, le même vidéo, c'est ça. Botala, zela natya ngo non stop, eh? Zela natya ngo non stop, zela. C'est le même vidéo nasali hier, regardez ça, c'est ça, le même vidéo. Awa eza na 41 vues na YouTube oyo bino bomonaka. Ah, yango oyo, lakisa bango, botala yango oyo video yango, c'est le même vidéo. Yo caméra nango mpe ezala na problème. Caméra yango ezala wapi? O caméra nini ya nini ya 100 000 euros to 3 000 euros na osala sikoyo mpona kofilmer image oyo? Naotya caméra, naomimona te. Ah, fo ezala ah, oza zoba to zela, totyango. Zela mpo nalakisa bino ke bomoni ke bino nde bokangi YouTube, bino nde mikonzi ya réseau. Oh, ngai sikoyo nde naa mokonzi. Zela, bazozo yo Martine na groupe na bino, bazozwa bayoutubeurs bozosala na nga, bino ba Marie Claire, bino nyonso nasangisi bino ngomba. Bobisika ete na eloko mabe aya koloba biso kazala compagnie mokonzi, aya kotimbisa biso ya nani. Ah, yango naolakisa bino mpo bobaka esika tozalaka na de YouTube, mais le même YouTube Sirène Dona eza doublé. Mpo na oloba technique nde na double lango te, naopia bino ka mpo eza mpe oyo YouTube azomona. Oyo yango eza oyo ya misi to naozwa bavues ebele wana ya YouTube afutanga ya oyo wana. Oyo wana mosusu eza ka malembe malembe ekendengaka boboya nde bino boomona oyo eza. Nayebisi bino, zela tokende nalakisa video yango. Yango tiango a ah, yango bomoni, tia boye, pusa, tu vois, yango oyo. Me emonana mateme, bo tala. Mais est-ce que ezomonana bien te? Mais yango oyo bomona teke eza ndenge mwana oyo nde naza soki rouge na oseka ngai, yebi na ndenge otya te, etiama nango te boye, etiama te boye mpe ezotiama me mwa mosika. Yango kutu koto etie mwa bien. Ehe, yango image yango, yango oyo bomoni ke eza ndenge moko te. Kita sikoyo, olakisa bango eza YouTube mpo bino botala. Bomoni, botala na se Sirène Dona, makambo ekoma ya rando, ekomi rando 15 heures. Bomonisi yango oyo, tala na se, rando 15 heures. Bomoni vues 40 vues, soki 41 vues. Ah, mais le même vidéo, botala bino baspécialiste ya YouTube, napie bino devoir, botala video oyo, bozomona les mêmes titres. Est ce que bao basirène Dona oyo eza YouTube te? Mais yango oyo ti YouTube oyo nga boyebi profil na nga ya Sirène Dona ezalaka photo oyo nayebi te. Nasande video na ngai esali 6h57 18 minutes, etikali moke esa ya 7 heures. Bokende na YouTube na nga, bomonaka video esali 6h57 minutes. Yango bandeko, Nzambe, nalakisa combien de fois bino bazozo? Na opesa bino devoir mpo bomonaka oyo mokonzi ya réseau sociaux aza. Bozocomprendre nga te. Yango oyo, yango oyo bozomona bavues esali 41 vues. Bota photo kote na ngai eza Sirène Dona, eza YouTube affecte, eza mai ya ngai ya original. Boyebi photo na nga oyo mpo tosala no analyse lelo, mpona na osala bino rando lelo me ya analyse na nde lelo. Misu eza ta na nalala misu rouge, bocomprendre ere nanga olali leki bongi nakinaki ekomibwakama nayosopa na jimela non. Bino bayoutubes, Martine. Na Josephine, bino ba youtubes, ba Marie Claire, bosangani nga bazozo, boyofinga bobisela do yo nde zozo, moto mal chance ozwa te bavideo no ba 40 vues. Yango eza 40 vues, mais les mêmes vidéos 40 vues eza 1700 vues. Sika te azokisa boza 1700 vues, baokatanga baje. Ah, mpo bomona ke sirene ndona, mpo botala baoyo batie baza soki na ba 120 vues. Ah, botondisi bato na balive, baokomakoma live loyenge bwebwebwe, na suka yango 1200 vues, 1000 combien de vues, mpe 1000 vues, ba 1000 vues wana evandi na ezotambola te, eblokami. Ngai naza na pas même un jour 1700, mais eza YouTube moko. Bolobi oyo te, c'est-à-dire na lokuta. Me tokende ti lelo eza analyse. Bino bosala baanalyse, bosa bato sakana baanalyse, boyeba analyste te. C'est-à-dire moto kwa c'est-à-dire aza analyste. Toke, c'est-à-dire niveau ozala lokuta, mais bota omoni, il faut kozala na curiosité. Bokoti na YouTube na nga, botali les mêmes titres. En plus, Nzambe alala te. YouTube oyo eza na titre mo eza so na point virgule, gloire à Dieu. Bomonake place natiaki point virgule eza mpe place ya 1700. Point virgule eza après, point virgule eza après nini? Mpo nalakisa bino ke naza na du, omoni, naza dédoublement YouTube. Bomona yango, bobisila tomona te, totambola mokili. Ah, naza dédoublement, naza YouTube na te, eza dédoublé, eya d, mais YouTube moko. Bobi oyo, ah, mpo tozosala lelo analyse, mpo bazozo bofingi nga mingi. Bobi vraiment sirene to azofinga biso bazozo. Yo nde sirene to oza zozo, ozwaka te bato bakotaka na balive no te, osala ba 30 vues, ba 10 vues, ba 15 vues, esalamaka te. Ok, lelo na olakisa bino ke nazalaka YouTube dédoublé. Sirene to naza double lokola nga moko nde naza motu, nazalaka mpe sirene, naza double. YouTube nanga mpe eza double. Donc ngai nde naza bambongo ba YouTube bafuta nde eza baoyo bomwa bakaka. Naza nde sikoyo na YouTube oyo ekotisa. Donc naoya les mêmes vidéo, naoyela bino ata ba 20 heures, bomona les mêmes vidéo, bomona nde komi ba 5000 vues. Ah, mpe bakomi 5000 personnes nde baclique. Botuna sirene to dongo aza baabonné. Nayebisaki bino ke naza na 100 000 abonné, badébloquer ngati, babloquaka nga na Facebook. Nayebisaka bino, sikoyo naza débloqué. Champagne eza sirene ake efunga champagne. Donc bayinga nde naza boye ya YouTube. Omoni titre parce que YouTube amoma ya osala te, baye kodoubler nga. Sikoyo nakomi na de parce que YouTube amoni wana esopa, parce que bamonaka sika ndo natie papapa babone babone. Nakomi na dédoublage. Oyo wana ya liboso bomonaka babone nanga baza kaka bloqué bongo. Oyo sikoyo ya dédoublage, bafungoleli nga sikoyo babone nanga Facebook. Ah, voilà les résultats. Tala nano, naoloba kutu video efilme so euteli wapi. Sila to bato bandimi te, bozela nazonga lisusu. Bon, les mêmes vidéos na otolakisa bino na YouTube mpona lelo, nasaleli bato zwa analyse ya suka. Nayeli bino lelo na réseaux sociaux YouTube dédoublé. YouTube moko eza deux fois, eza pirate te, eza original. Ngai nazala na bapirate na réseaux sociaux te, tous mes choses sont originales. Botala rando nini esilaka te, point virgule ezalaki na oyo ya YouTube. Siko toye a la même chose, caméra yango eza we la même chose, yango filme. Bon, rando nini esilaka te, point virgule yango oyo bomoni sirene. Tala ndenge natali nini wana. Bomo, ah, sikoyo botala YouTube aza wa. Ah, bomoni, mais eza video ya YouTube, n'est-ce pas? Ok, ya olakisa bango place YouTube sikoyo atie résultat 1700. Tozalaki na 1711, tokomi 1712. Omoi te naza nakosala video, nakovaa na bino boye tita nasala live à 3 heures du temps. Bino mo bomwa ndenge video wana ekoma 2000 vues na miso na bino. Bino bosalaka ye. Oh. D'abord, c'est l'heure de prendre le café. Moi, je vais couper. Je dois couper quand vous prendre le café ou je peux encore parler avec les abonnés? Je peux à moi parler. Ok, ok. Ok, merci. Ok. Merci beaucoup. Eh, couleur adi kopela ngai ki. Akende kokosa café ni kuna mindele bien. Atindi nga café na gâteau. Nayela bino. Bozala lakisa bino. Po anga bonne vie taka nde nafandi boye minute mosusu eye. Babi cela c'est pas possible. Bonne vie eza ya poto. Ah, il faut ozala sirene mpo vivre. Tala nde kuna kima monene. Bota ba biscuit na ba chocolat boye ya cher. Ngasi nazosala bino live bomoni ba chocolat ekoti. Na ba biscuit yango oyo eza ya plastique sirene toza décoration. Nakoki yango. Bomoni. Yango naza kosala bikongo. Carotte, mon au chocolat. Chocolat so na kati. Le goût de ça. Bonne vie tati, ta coco. Cher. Okopo 200 euros na somaka na Italie. 200 euros na musée. Tasse moko oyo c'est na eza ya Italie, euti Italie. Na musée. Ezali na Vatican so na biso te. Na musée ka nayebi ke eza ya musée, nayebi so te musée wana te mais na Italie. Na Rome. 200 euros. Namela nde tasa 200 euros. Kende Rome, taso eza place moko te yango bateka yango na internet te. Ata oluki faut kika kuna na Rome nde ozwa yango batia yango cher po eya eza donc eza fabriqué kaka kuna. 200 euros na bimisa be ta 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 na Italie to na hotel vacances 200 na omela omoni ntina oyoka ti goût eza nde moto. Moto nyonso bababoye fo bozela mpona moto eleki likolo nango naza ba raisin bomoi o raisin naolia bonne vie ya boye naotolia na champignon nalie loso nalie saucisson nalie yango ba jus yango nalie ba raisin nameli ba jus naolia siko ba biscuit ba chocolat omwa bonne vie nde navandi kaka boye biloko alia mosusu eya nakoki ezwa ba chips naye na bachocolat misusu donc bonne vie frigo na ngai etondi kutu naoki eza wenze naoki wenze nga akenda wenze plus moi une deux fois neti boye bomoni mikolo naolia so bafufu te bamakayabu te bafumbwa te nazali une semaine biloko ya mindele naliaki 3 semaines biloko ya bafufu banina te une semaine biloko ya mindele siko naoki soso bafufu donc bomona siko mikolo nazongi so bafufu bafumbwa bamakayabu bapondu après nalie so une semaine mosusu 3 semaines na wana epuis na une semaine elanda loba oyo mpo eza bonne année il faut tolia babiloko ya mindele bacanard badendon badendon eza te mafuta ma dendon te ana badendon aku sika ndona po to ebongela yo mpo na fille de chance ngai nalakisi noseka obisela ndona tala lobi nasali live à 6h57 to baka 7h bato mibale ka ka bato mibale nde bakota estce ngai nalobi ekibanga nakipaka bino te mpo nayebi ke nga bokota bokota te bafane basi badebloke nga totala nanu video yango mwa ata mosusu okomi sikoyo miwisa na miso na bino oyebi ke nakovanda. Salut. Bon. Oh, c'est quoi ça? Ça, c'est du shopping. Bon. Salut, bandeko. C'est la dona. Dona. Oui, c'est moi. Bon, lelo nakozwa nakoya kapena loto ngai ezali naza na problème osala loto naye koyeba kaka ba youtubese oyo bazo kokomela na inbox s'il vous plaît botika naomona ba message na bino nalingi kofinga bino te. Bayoutubeza bamama madesi bomoki ya mikolo naokipe bino te naorepondre bino su te bofinga tika bino elonga beka tiki nanga bino boyoki te bafuti bino mbo panana bo banda ofinga na ya inbox telefone nanga eza natanga na bamessage sika nde nakende ozwa oyebi ke ngai aza bafan 100 000. Babisika to yo to bilobela ba 25 000 atofi. Je me regarde au caméra, je vois des loups. Tu peux encore débarrasser, débarrasse à toi. J'ai terminé déjà. Là, je, je suis en train de filmer. Tu vois pas que je mange. Bon. botanga omoni basosiso oyo ya cher na poto mpona bato bavanda na europe europe oyo nazotanga na fenetre nazomona banzete ekauka eza hiver europe ya plastique te europe ya monkage te sika azwa telefone otanga oyo eza salami saucisson oyo ya poto ya solo mpe kobouge te kopela na esiko mpona loba nde botala kosete salami. Je mange d'abord les restes. Mmh. Je manque un peu de salade. Mais ça vient parce que je dirais c'est très bon. Je peux très Je vais manger ça la soirée. Tu l'as fait tomber. Hey, il faut jeter toi aussi, merde. Tu as fait tomber. Tu as ramassé. Bon, c'est des champignons. Je dis que j'ai mangé des champignons. Le champignon, j'ai mélangé la sauce de champignons avec du riz et j'ai ajouté des saucissons salami. Très bon. Vraiment, c'est très goûtable. Vous, pouvez manger ça aussi comme, avec, comme la viande en fait, si vous voulez. Si vous n'avez jamais mangé le salami avec du riz, c'est très très bon. Vous voyez, j'ai coupé ça en petits morceaux. C'est ça. Moi, c'est ça, c'est salami en petits morceaux. Bon, oyebi quelque part vanda mondele avanja po abe miso na osala mondele aza mwana beza te babisika do ya miso ndeni eyi mikolo toya na ndako bapose donc eza bakopema kolala baningo comprend miso na ngai etya bino te natalala biso to tosi tolia tolala lelo tolie retard po comprendre nanga te basalemeno fallait aller après une heure donc tolie mwa retard. Normalement na heure oyo nazala na lali yango nde omoni miso deja ezosenga pongi, c'est d'habitude. Bon, telefone yango eza wapi? Ba youtubeurs bino bakuba bamadesi bino bato ofinga ngelo mabe na obondia bino bolingo ya Nzambe bokotaka nonanga bacamarade nanga te. Yo youtubeuse soki Nathalie, soki na chaîne eno na otanga nkombo ya chaîne oyo aoya na faux compte orépondre na inbox oyo osela ozosala bémission na YouTube ozobaka oza 100 000 abonné mais oza lokota. Yo Nathalie, yo youtubeuse Nathalie, eza telefone eza oyo. Kende ezwela nga nanu bafani, ngai naza mokonzi. Est-ce que ah, zelaka ezwa telefone? Ah, telefone zela zela nani na telefone bino libeba bafani. Bafani na nafingi bino bibebe te, nafingi nde Nathalie aza monoko solo. Yo mona te bavideo nini na solo. Eh! En tout cas, la dona yo kuna Nathalie, bon nga naza na caméra 3000 euros Nathalie, omoni te nakoma fière na caméra. Eh, en tout cas, caméra 3000 euros nali kozala na mbo bosi na ndo souffri mpo ya caméra. Ta na tie projecteur te, mais tala nde image ebima lokola projecteur. Oh! 3000 euros yo bongo na la sirène. Bon. Tokei oyo sirène to na Facebook, bazo ba sirène to aza lokuta, compagnie ya Facebook eza te. Tokei oyo Facebook na nga na fungoli. Ça c'est mon entreprise. Kande naza boye. Bino bozwa na Facebook bozoloba bilobela, mais ngai naza nango mosala. On me paye beaucoup. Yango oyo ti. Sika to ya fungola bango entreprise no, mais kolakisa na makambo ya entreprise te, lakisa bango na ba abonné. OK, eh entreprise bakolakisa te. Eh. Zela. Boto ba na page awa. Tala nazwi 87 messages. Jour ka lelo ti. Bota lelo toza 13h. Sika to alakisa bango nde eza 87 messages bandimi te. Yango donc moi kutu nalakisa bino ata telefone yaki eza te mpo emonisa babisika nde lokuta yango 87 omoni 99 personnes batie na babenga yango nini bauti koposte sikoyo na babenga yango nini sika domozi lokuta te lokuta te na batia tv moko boye babenga yango nzambe naokwanza ko libele bomwana te naokwanza mama nazoba nzoka nde kamera monene eza kuna emwenga nde naokwanza libele chesi oyo naomitala porte kuna donc video na te so eleka na mposa nakwanzi libele te na kati baomonanga te youtube etali yo donc youtube amoni nga ti nde naokwanza libele nanga eboyi aza ya mwasi neti ok nowe yo mpenza oza zoba tehedaki ezoba te eh. Sika ndo na ah wapi boye botanga nde nazala bebe sika ndo alakisa bango alakisa oyo la dona na koti Facebook na botala nga nde naza eh oyo nani c'est moi c'est moi babi eza yo tete ngai yo botala lakisa bango yo ye botala mwasi nzombi sirene ndo nayemonisa bete na video anga wana posa mwa ndambo ya mpo na minda kamera 3000 euro moye monsombi eza te ngai posa mwa mosika ya ngai otandi naza kitoko ata nakenda vacances na Afrique bomoni ndako ya mandalala omwa kaka bonne vie ah nazali na tele lokwa lilala lakisa mwa bafoto mosusu nzela tokende bino eh. lakisa bango a a na poto ti babi osi eh, ata neige babi osika to eza neige ya lokuta oyo oh, ni ngai cita navandi na neige ah natie bameshe bota nazala moto ya baluke ah ngai babi osika to na yo te bo oyo oh, nani bino bazozo bino meshe ya boye bokotya tricot nalati cher tika to alakisa bango bilamba mpo bango baosaka na kitenge nayebisi bino kokola na dine oyo ngati omoni te nalati tricot ya cher neige lakisa baketch olati na se sia botala lakisa bango basentir oyo ladona ladona lakisa babi osika te oyo nani nalakisa bino tala ndako na omela 20 oyo hiver avant nasabula bino botala nde nazala bonne vie na poto sia oni lakisa kuna omela nini omela 20 le goût de ça la dona beja sirène mwasi nzombi mwasi sexy bomoni ah nga na changeaka ba ba place ba vacances bandako so otali bandako nango oyeba te sika te navanda navanda place moko te oyo ngai ti bomoni nakangi ba mèche oyebanga e ota o hiver eh. C'est de l'hiver. Mais oyo mpenza foto mabele emonana makasi eh. Tika to na bafiki bazoza kindu bamwa sali te ebokolakisa mabele me eza mabele na ngati e mabele no yango emonani nzamba lola. Bazozo mabele ya boye napesi bino depa mazozo bokoma na mabele ya boye ya sika te ata kuna mabele nde emonana kobi mpe ekosa ye sika te elongi na nga yango ota kutu appareil esi elongi na nga ah nga ozomona niveau ya libele appareil ezume nga libele zume appareil opatwami ezomonisa mpe te parce que eza liboso ya mwinda nga alembi Mamu. Bon, toye mais vidéo elingi ekata déjà ekomi low batch naza sikoyo awa na awa sikoyo nakoti na eh, internet sikoyo ya ordinateur place oyo eza album na nga nakelakisa bino place nazala place mona bakofi na bafali na bafere yango a ah, naoluka yango ezali mais malheureusement bozwi machete nakomi low batch awa namoni tiktok toza tiktok te nayebi place eza te donc euh, ayayaya nini esali biso ordinateur bozela wana tosala yango nsima parce que faut na charge hmm. Bomoni ke nga mo mpe naoluka, bomoni ke eza elonga na tripote te, nasali te, naoluka nga mpe na recherche, naza na recherche eh, ta naza kutu presse malheureusement nakomi low batch donc euh, nayeba te mpe place ezanga mpe nakolela yango ka comme par hasard eh. Parce que eza eloko oyo internet ezotya yango moko euh, toki ata sirene dona kaka wa totie sirene dona bota sirene dona kaka ya pamba peut-être kio pia nazoluka nga moko mpe totie sirene dona totaki kotia nini namoni etia etia ayaya bakofi banani namoni bango te ezali totala bomoi kenga moko mpe parce que déjà nakomi loba donc tosala kasi video yango nsima oyo place ba grand star baza nayebi te kutu so na olakisa yango mpe eza risque nayebi te bakofi na kozwa baproblème parce que eza image na bango ya bastar mpe peut-être naza permis te donc eza barisque na yango mais je pense que na olakisa yango te parce que image ya bakofi bakoki koréclame euh,